Ezobetama quelqu'un na Limete wana, bato bazoke korégler likambo. Yaya ya pasteur ya mobali akóma pasteur na Kinshasa, aza na église, abengisa petite sœur na ye village kuna. Bayebi ke na mboka ye akimaki Kinshasa mpo sango ekómaki, bato nyonso bayebi ka bandoma na leki na ye. On dirait théâtre fallait tika la place eza to théâtre fallait réussir, mais fallait ata Tadi, fallait ata Demeure, fallait ata Mbatasiala, fallait eza Mututu, fallait eza député. C'est par là qu'elle a commencé sa carrière. Maintenant, pour ezalaki nini? Omoni ti Bellevie osala carrière na ye, okomaka komaka, eza déjà bato babandaka avant, bato batiakaka ke biso nde tobanda théâtre oyo. Banoko bambiaka. Okomona. Soki olingi osala likambo ya malamu, ozoyoka oyo mabe, sala ya malamu, parce que ce qu'on vient d'ajoute vient du diable, le père des mensonges. Soki toye lisusu lokola momesano, totindamaka epai na Nzambe, toyeba tosenga na bino totangisa bana, zongisa ofele na classe et pour la gloire eza ya Nzambe. Donc si vous avez directement la conviction d'aider yaya sala, moi je crois na nzela na yo tokopambola Nzambe. Mpo na nga, kohésiter te kosala bolamu epai ya bana oyo. Benga lelo, tosunga, totangisa bana oyo, topesa bango sans sabi, et puis lokumu ekozonga epai na Nzambe. En tout cas, botika biso te, bosunga biso, Nzambe akopambola bino. Même le plus petit geste de votre part seront très appréciés et suffisants pour atteindre notre objectif. Prière na bino eza Nzambe apesa bino mayele. Tozwami na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kisenso, référence 3e dos d'âne. Pour tout contact, benga biso na ba numéro oyo. Orphelinat Vida, lobi ya ba orphelin. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya le code de bonne conduite, bandeko balandi ya zone de turbulence, bandeko balandi nyonso ya Top Max, bandeko nyonso bolingaka Demeure officiel, Tonton Moon, bandeko nyonso bolingaka théâtre ya Congo, mbote na bino bisika ezwami bino, shalom, shalom, je pense. Na attaque na nga, vous avez compris que j'ai reçu aujourd'hui l'équipe Choc. Ba misusu babengi bango équipe nationale, ba misusu babengi bango bacommunicateur oyo baya kopanza bamakita, bamisusu batraité bango na bakombo ebele ebele. Il s'agit de monsieur Mundirba, madame Demeure Yams Yambe, bato bakozala invité, bainvité na ngai ya ntongo ya lelo na Top Media Télévision, na bachaîne oyo nyonso nga nauti kotanga wana. Une façon toluka moyen lelo toye kobeta lisolo, tokosala baanalyse na baactualité oyo nyonso elekaki, toutes les questions oyo bino bopozaki. Bandeko oyo bakenda wapi? Balimwe boye, baza te. Namonaki déjà bazongi depuis semaine oyo ebandi, bazongi na télévision avec force. Qu'est-ce qui a fait que lelo bazonga na télévision? Ensemble donc avec vous tout au long ya émission oyo, beaucoup comprendre. Et alors je vais vous dire un truc. Déjà, au moment où je suis en train de parler, nous avons un film oyo il faut kota lelo na 16h30 na Bellevue Télévision, na kombo ya Mariage truqué. Mariage truqué, un film de madame Bellevue oyo déjà ezali réalisé. Nous avons vu teaser ekotaki na mwa ba biloko moko ya mike mike, mais je pense aujourd'hui na émission oyo nde tozosola boye, ba attaché de presse azali awa, bacommunicateur ya mama Bellevue baza awa, bakoluka moyen barépondre biso. Et puis eza mpe parmi baraison oyo esali ete en urgence tosala grand plateau oyo, tozala na bandeko nyonso, parce que ezotouche mosala ya madame Bellevue. Voilà, Christian Lumi azali réalisateur ya émission oyo, azokoréalise émission oyo. Na régie finale kuna mpe eza kaka ye moko, mais nakokanisa mama Bijon Ketani. Mama, un grand merci à vous, un grand merci à papa Jean Pascal Leka, un grand merci à mama Zozo, la femme de papa Noé Mabakala Nzinga, un grand merci à mama Deborah Lubanda, un grand merci à maman Émilie Setimainga, un grand merci à maman Nathalie Nana Mosibou, un grand merci à mon amour de sœur Kate, je sais déjà combien je t'aime, un grand merci à toi Aurélie Mafuka, Mafuka Yaba Aurélie Baboula Mozo Sopana, un grand merci à la maman des opprimés, elle s'appelle maman Marie Tabora, Nzambe Azala Nabino, la mère de plaisir, maman Diasonama, Nzambe acontinue kobatela yo. En tout cas, Christian Lumia, soki toloba langage moko na yo, tokozonga nano na nzela ya régie, tozwa extrait ya film na biso oyo ezokota lelo, premier épisode ezokota lelo na Bellevue Télévision na nkombo ya Mariage truqué, puis on se retrouve tout justement après. Boyoka ou suivons. Mama tika ngai, tika ngai, tika ngai, tika ngai. Tokolakela na mabe na mama mbongo wana ya biso. Zela tokolakela na mabe awa kasi. Bilo ya malisusu oyo olakela nde suka. Ngapi na koloba. Bata. Soko ezalaki mpo na matata na ngai te. Kambe nazalaki mwasi ya ba president. Kosambela eza na ba degre mpe na ba dimension. Yo ovandaka lipeka no kaka Bible kotambola par-ci par-là na poso ya Bible elongwa likolo ya motoki okenda moto na loke na retour yaya. Tu es sa grande sœur fongola miso mwana akozala que. Omonaka bandoki partout mpo ani makanisi mabe boye papa. Soki ntango yo obandaki ebandaki mosala ozali na chance okutana bafuta bambongo ya bien te. Ekonela ye aye na chance na ye. Qu'est-ce que tu en dis, maman, ma chérie? Non, non, nasoli non, na noko te nabandi non, na yo yo nde mama na nga, mokili etikelanga kaka yo. Bawelela yo. Basi bakomela bombe 4 5. Oza no calme, so ozaka yoka kanga no kaka miso. Yoka kanga no miso tikaka matoyi na yo baoloba yo oyoka. Yo olingi ofungola miso mona poil. Tonyokwamaka tosala ba effort moko boye, soki tolingaka te. Mwasi ayalaka boye, opikoli eloko ya malonga. Ezoyoka baoyo te, obefase ebele ebele biloko mosusu wana ezangi jela. Nalobi ndoki tika nga mobali na yo motu napesi yo mitindo tika tika camarade na nga tranquille epuis soki ayawa lisolo ya libala ebetamaka te. Wana okosi. Makambo mosusu ye aza beau frère, il ne fait pas partie de notre famille. Basket Ronel okomi obosana, okomi koekarte ye. Voilà, merci mesdames et messieurs, merci beaucoup à toi Christian Lumia, merci vraiment ma équipe nyonso ya Dab Production wa Awa, un grand merci aussi à Mobutu, c'est-à-dire bah, bon séjour place aux Ali papa, moi j'attends que votre retour monsieur le manager Nzambe a continué kobatela yo. Vous venez de suivre l'extrait ya film Offre Kota Lelo na kombo ya mariage truqué, mais na kati ya plateau oh, je pense bozo constater que nazali entouré par trois bonnes têtes oyo ezalaka tout autour ya madame Bellevue. En face nanga a nazali na attaché de presse ya maman Bellevue, ye nde nakobanda na mbote. Madame le maire, bonjour. Bonjour Talinga Lapa, bonjour Mokulu, bonjour de la forêt. Ouais, merci beaucoup. Bonjour Madame Mbiliabel et bonjour à Adolphe Dominguez. Non, plateau, on a dit oui. Oui. Nzambe. Vous allez bien, madame? Yeah, Ouais. Sylvie aza wana, okoti ata mwa ba- Bon, toluka profite, s'il te plaît. Ah, ah oui, hein. Mbote na bino nyonso, mbote na bato baza na biso na bandako. C'est toujours avec un plaisir nde toyaka liboso na bino. Ça fait très longtemps et puis c'est rare, hein, tout ça, ba grand plateau boye. Ouais. Donc j'espère que bato attention, bwana mwa mai pembeni. Faut chat toujours. Ba oyo ekitaka mwa likaya, tout ça là. Koka ezanga te. Congo bolole fo eza pembeni mwa ngadi ya po réduire, hein, mwa to ya sucre, Ya mpona bato ya DICMI. sucre. Bon, pour la sel et tout ça là, donc voilà. Voilà, merci beaucoup Madame Demer. Je précise que c'est l'attaché de presse de Madame Bellevue Kondi, la patronne. Il y a communication, il y a Madame Bellevue. Et le yango esali ke bato mosusu bapesa bato mosusu baposte bango mosesa bango n'importe quoi. Ouais, Public, te hein. tozo ya malembe maman. Ouais, Non, sister, makasi mingi na attaché de presse. Non, Ezosalisa nous sommes n'importe encore quoi. au début de l'émission, s'il vous plaît. Bato babandaki oyo deya na avion bayo oluka bato. Banomaki ye na aéroport. Voilà. Bonjour Yamsi Yambi. Bonjour Tading Alapa. Bonjour Nabande Kotiba Otala Biso Boza Ebele. Ça s'annonce mal, hein. Je sens déjà. Non, solo moi ma bière en fait. Victoire sauvé à plateau donc. Allez-y, habituez-vous à bien à mon dire va sauver parce que tout le monde bien de AJB, il y a sauvé. Papa chéri, donc il est rare na circulation à part na plateau. Biso toza bamasani, faut tokomaka ba Adolphe, ba Wera, ba Tshala Mwana. On a pas assez de choix. Merci na bamama nyonso. Serrez vos ceintures comme moi je l'ai dit. Bientôt tokota na mwa na totambola mingi na bande ya droite, ya gauche. Parce que si totamboli na bande ya droite, koto ba bordure ezalaka plus na ba volant droite. Alors chauffeur kokende mopanzi yanga te, toya mingi mingi koto po nga aza na plateau. Voilà. Voilà, na plateau. Oza na plateau. Merci beaucoup. Tonton Yams Yambe, Dieu merci Mondirba. Mukulu. Souvé. Souvé. Binadama. Toujours. Bonjour monsieur Mondirba. Bonjour à toi Tadi Ngalapa, bonjour à moi, moi si chef ya bana mibali, l'attaché de presse. C'est MC Yambe. Mbote na ba abonné nyonso. Moi je dis toujours salut à toute la communauté. Oyo bazwi libaku kolanda biso et salut à toi aussi Tadi Ngalapa, on dirait na bandene. Merci beaucoup. Salut mon frère, Dieu merci Mondirba, et je salue tous les communicateurs de Madame Bellevue, tous ceux qui communiquaient na kombo ya industrie oyo ya cinéma ya Congo, Bella Production, je vous salue bisika désormais bino. En tout cas, et kozala pe une occasion biso na bino ata bozomona na biso te, ata biso tomona na boye te, mais à travers cette émission aussi on peut aussi se documenter et kozala quelque chose de bien. Mais la toute première question nazoya nango epa ya Madame Demer qui est l'attachée de presse. Ezali moko ya ba objectif ya urgence oyo biso naluki bino nyonso nazala na bino na plateau awa par rapport ya teaser oyo touti kotala. Il y a trop de critiques na teaser oyo, il y a trop de ratés, ezali dit à quoi? Namoni ba consommateur ya Bellevue Production, ya Bellevue Télévision, baza très regardant dans ba détails et c'est très bien d'ailleurs parce que moni œuvre d'esprit ezalaka na ba imperfection. Soki vous constatez que bosala ba remarque te, moso bokomokumisa nyonso ekomi idolâtrie. Mais ntango olingi mutu wana na bolingo ya solo, esika fa eza koloba. Alors pour la préoccupation na bino, rassurez-vous, certainement qu'il y a baléa technique ya ndenge ezalaka, mais peut-être vous constatez on a 10 ans mais na film eza problème wana te. Et c'est juste un truc qui est arrivé certainement dans l'étalonnage, certainement dans le montage, mambo technique est difficile à expliquer. Alors anyway, il y a un teaser. Mais attendez de consommer le produit, vous allez constater que ils ont la qualité au bolinga wana. Parce que depuis vous se plaignez sur ba détail roi ba miniature, ba détail roi ba montage, qualité image et tout ça, bon, on a que il y a un travail de fond qui se fait dans ce sens-là parce que Bella Production avantage na eza que tant ba fan ba ça ba remarque, excusez tant ba consommateur ba ça ba remarque, tant famille ba donnera affectueusement famille libota et ça remarque bazwaka temps ya koyoka. Pour qualité ya famille libota ezali ba fan moko aveugle te oyo bakumisaka kaka, oyo bayebi ndenge nini ya kopesa ba suggestion te pour faire avancer mosala. Qualité pene ya famille libota yango wana. Donc demande na bino, rassurez-vous, tout va bien dans le projet et bon, c'est la film wana mariage truqué, vous allez impatiemment. Voilà. Bien, merci mon dire. Là je viens sur le plan technique parce que vous êtes aussi caméraman, monteur, réalisateur et puis vous écrivez aussi le film. Mais qu'est-ce qui peut créer, bien que l'attaché de presse a outil Kolimola awa, pensez-vous que c'était important aussi de prendre extrait wana ya kotia yango na place publique ou qu'est-ce oyo nini ekoki kozala à la base ya ba offline sur une vidéo que beaucoup de personnes bazo kobenga biso jusqu'au jour d'aujourd'hui? Je pense que ce serait mieux de dire la vérité. Il y a eu peut-être une négligence d'un côté na biso ya visionnage. Parce que surtout visionnage qui est juste avant, to, avant que ba kotisa teaser wana, Très bien. on allait remarquer quoi quoi wana. Mais je pense que ndenge attaché de presse à lobi, si je peux compléter un peu, c'est probablement un moment d'exportation. Il y a un petit élément tobengaka yango, en fait, aléa moko tobengaka yango offline. Très bien. Eza ba élément mosusu ezalaki peut-être na source nango ba supprimer. Très bien. Ba partie wana, ya ba son wana na source nango ba supprimer et ba place ba élément ba supprimer na source ba partie wana ebanda sauter. Donc déjà na machine ebimisaka rouge. Bon, il fallait servir eza ba film te moto ezangi, mais il y a eu peut-être totali film, mais to contrôler teaser te parce qu'on était sûr que teaser ba épuiser yango kaka na contenu eza déjà monté. Très bien. Mais sûrement na technique ya moto a monté, sûrement a épuiser ki yango na contenu eza monté te, a épuiser ki yango vraiment na ba brut, na ba roche oyo ka ndenge ba tournaki. Il y a eu ce problème, mais ndenge attaché de presse a rassuré biso nyonso na ndenge biso mo mpe totali, je pense que makambo wana son na film, na kati ya film eza te. Très bien. Merci mesdames et messieurs, nakanisi bozwi ba éclaircissement na bino mpona oyo bobandaki ko s'inquiéter mpona teaser oyo bino bomonaki eza mpe jusqu'au jour d'aujourd'hui na Bellevue Télévision. Nakanisi bandeko bameki koyanola na mituna na bino, mais yamsi yambe mpo tolongwa kaka na sujet wana, borassurer public ya madame Bellevue que ba erreur oyo ezali na teaser na premier épisode oyo ezokɔta lelo na 16h30, tokokuta yango te na deuxième épisode, tokokuta yango te, et puis na continuité ya film mobimba tokokutana na yango te. Merci beaucoup Tati. Déjà ezala te, ndenge nzela balobi, techniquement parlant ezala te, parce que eza erreur oyo esalami kaka na teaser. Omoni mondi baexplique yango vraiment très bien pour dire que bazwi yango na bavidéo brute au lieu ya kozwa yango na bavidéo baproduit fini. Yango esali peut-être bongo. Déjà soki osupprime vidéo na téléphone, toyini tolase nde tosalaka mosusu exportation na téléphone, mona vidéo ekobima te parce que ezalaki déjà supprimé. Par conséquent, je fais cet appel à toute la communauté congolaise, chers frères africains, chères sœurs africaines, je vous invite tous de soutenir Madame Bellevue, soutenir nos films congolaises. Allez sur YouTube, écrivez Bellevue Télévision, Bellevue Espace Télévision, et entrez sur YouTube, likez, partagez, commentez nos films. C'est une manière de soutenir la culture congolaise, c'est aussi une manière de soutenir la culture africaine. Excusez, pardon. S'il faut, donc, comme je disais, soutenir la culture congolaise et soutenir la culture africaine en général. Donc c'est une manière de lancer ce message à nos frères ouest-af, à nos frères ivoiriens, nos frères nigériens, ghanéens. Bref, soutenons cette grande dame qui ne cesse pas de se mouiller le maillot, travailler au four et au moulin pour revaloriser la culture congolaise, particulièrement à Madame Bellevue. Très en bien. tout cas, soutenons cette dame, Madame Bellevue. Soki tomoni mwa défense nde tomoni boye, tobengi. En tout cas, badetail wana nde esala biso mwa kitoko makasi, elakisa vraiment ke botala biso et puis botala bafilme na biso. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Tonton Yam Siyambe, À l'équipe technique aussi, prochainement, pour éviter l'erreur. Erreur aussi, Pour que si, tu si. c'est juste. To préciser bandeko na biso baotala biso quelque chose d'autre, une précision de taille. Bandeko boyebaka que c'est pas les mêmes personnes qui filment les produits de Madame Bellevue. Exactement. Donc C'est ça chaque aussi. équipe bakoma kose retrouver. Eza film mosusu okomona ezalaka bomoni peut-être Tommy le Défendeur, film mosusu bomoni ndeko na biso Caleb Congo, après bomona Christian Donzwau. Donc équipe ya réalisation ezalaka différente, ce qui fait que na badetail Il y a mosusu. trois maisons. Trois maisons ezokoni mpo toproduisaka bafilm ebele na Ebele. mois et neti botala kaka ata bino mo Arme de guerre ezwi 17 17 épisodes. épisodes. Alors il faut moto aza sur 17 épisodes à monter, bon, bakisele sous produit mosusu te pendant que l'entreprise doit continuer de tourner. Bon, okepesa mosusu 12 épisodes na motu mosusu, 10 épisodes na motu mosusu, et yango bomona peut-être ah ndeni côté au détail eza boye, côté au différence ekozala boye, c'est-à-dire edépendre na poids ya mosala et puis na touche ya motu na motu. C'est vrai que on garde les standards ya Bella Production, donc c'est-à-dire oyebi touche eza, oyebi ke oyo eza Bellard, manière de faire oyo eza ya Bellard, standard etikalaka. Mais comme ce sont pas les mêmes techniciens, yango bosanta même différence même na miniature. Omona miniature mo bomoni eza na niveau nango mosusu, mais motu mosusu apropose miniature ya ndenge mosusu parce que ils n'ont pas la même touche. Au fait, on va essayer de faire un effort à regarder ba standard, mais boyeba mpe que deux fois berere eyaka parce que c'est différence wana ezozala parce que c'est pas les mêmes personnes. Mais on va faire un effort de travailler dessus parce que détail wana peut-être bino ekozala nango important te boyeba yango, mais on vous informe quand même. Très bien, parce que to respecta bino, to honora bino, ba appel na bino ekotaki. Vous bokomona ba makambo oyo nulle part ailleurs ka awa, donc epai na biso, parce que tolingaka mosala na ndenge esalemaka. Mais tonton Yamsi Yambe, tozaka donc epai na yo wana. Nous sommes en train de parler de la maison Bellar Production. Il y a 2, 3 jours passés, Bellar Production autaki kosilisa un bon projet na kombo ya Armée de guerre. De guerre, le film oyo donc ezwaki plus de 10 épisodes, eza na 17 donc épisode, il y a de premier épisode ti 17, ti 17e épisode et ezwi biso 17 jours. Réaction na yo ezalaki nanu nini ere yo olandi film wana du début jusqu'à la fin? Bon, omoni tadi chaque jour tozwaka leçon ya vie, chaque jour baleçon eza partout, mais il faut mpona place ekozwela mpe baleçon yango. Omoni nga na kala na ndazwa baleçon plus mpe bato ya maboma, c'est-à-dire moto ya liboma, moto ya liboma okoloba eloko moko boye, nga na tira yango etikali mpa na nga. Obanda bakoya bato maboma baza. Bah, fait vite fait comme ça, vite fait comme ça. Nini aloba nini? Omoni na histoire nalandi yango na bokebi nyonso. Justement, namonaki décor naturellement, nde bajeune mosusu bafonctionnaka na ville ya Kinshasa. Obike bamama bokilo bakoma mpe bapire babeau-fils na bango. Oui, ebele. Bapa bokilo mosusu mpe baza, mama alingaka mobali ya mwana ye wana te, mais pa bokilo atiaka efo alingaka mobali ya mwana ye wana, parce que ayelaka ye agene, atielaki na mwa bouteille moko, parce que ayebi ke mwana oyo aza camarade ya mwana ya camarade ni moko boye. Donc namoni yango na histoire ya papa Jir na mama na mwasi na ye ya fait. Mama Étoile azolinga plus Papa Kofi. Papa Kofi. Par contre, décor alingi mwasi. Aoya père aza logique, père aotala logique, nde akolisi bana ye, mais ye azoyaka pour ndeni et puis akota ntina ndako meto, mais ye avandi déjà. Donc babiloko wana, pour moi, namonaki yango. Yango moni balobaka: l'habit ne fait pas de moindre. Des fois totikaka ko L'habit ne fait pas les moines. Le moindre, voilà. Français. Le moine, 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 moine. Voilà, donc yango nalobaka totikaka kofanda na biloko to omona ezongenga nde leredi ya misa aloba nyonso engenge ya wolo te. Ye mosaka propre, abetaka cravate mwa nini, ye mokulu ndenge aza boye pepele bani, bomonaka makambo nyonso ya bien, nzoka makambo mosusu eza nango mpe bien te, mais ok, chez mokulu nyonso ya bien toyebi, mais mokulu osala effort azala bien, ainfluence mpe biso tokomi kobengaka mokulu, mokulu, mokulu. Petit moko akuta na mokulu, amonaka ah, bamasa ndeko bambinga bakobenge mokulu, c'est que yaka bien. Or badéfense eza nango. Et l'autre côté, côté ya histoire ya mama na biso Marie-Hélène, maman Marie-Hélène, elle s'est dit qu'il faut soutenir mwana na ye Naomi. Par contre, mwana na ye Bellevie, nga mpo na nga namoni ondire mwana na ye Bellevie aremplace ye, akomi lokola mama na bango, parce que mwana na ye Bellevie akomaki kopesa na mama Marie-Hélène conseil, naleki ne Naomi conseil ke mama, eloko otinda Naomi asala eza bien te. Mais Naomi azwaki bazele, azwi bagalon atie. Pourquoi? Parce que palais eza ya ye, palais eza ya ye. So alobi na ya na ye bima ya ye, fo ayoka. Et puis mama obanga mwana na ye, donc aomona ke soki aboti na Vini, Vini bana lopango na bango ya 7 million, ntango bakoteka yango, mwana Vini mpo akozwa 1 million, famille ebongi ta place aolivre mwana. Par contre, bamama inconscient. Voilà. Par contre, biso bayebisa biso, babi babotaka na mwasi nyonso te, babotaka na mobali nyonso te. Babimaka mpe na mwasi nyonso te, babimaka mpe na mobali nyonso. Wana biso bayebisa biso yango te. Très bien, voilà. Bayebisa biso yango te, biso biso babota na mobali nyonso, babota na mwasi nyonso te. Très bien. Siko naokamwa, mama awa oyebisa mwana na ye abota na Vini, pendant yango nake Vini ete eza mwa bien te, mais lokwa baka na lopango ya na besoin aprofite na mwana. Or mama malamu aolinga mwana ye azala exposé bongo te. En tout cas, ezalaki vraiment arme de guerre. Eza mama moko asengaka mwana ne basente, mama nyonso aluka baya kobala, ndimaki. Abala yo. Yaya kuta azopesa conseil babala, mais mama azotinda mwana ke. Yaya azolinga kuta ata nani Vinia ye na ndako wana te, po azomona so ye na ndako wana, ye mosusu bakoki ozala na leki nie na kati ya chambre, eza respect te. Mama alingi te. Ya manque ya pudeur oyo mama azalaki nango. Biso na couture na biso baafricain, mwana kolalana na mobali na ndako, mama ovanda te. Jamais, jamais. Kutu ezalaka soni epa baluba komona ke bokilo na bokilo baopartage même toilette. Même porte. Même porte oyo ata okota kaka ezalaka te. Ozomona bakosala même douche te, ozomona. Mais yo ozovanda, ozolinga eza problème te, bokovanda bino ata na chambre, papa, ah. Donc azolivre bena. Ozomona, c'est-à-dire moi, pudeur wana en tant qu'Africain oyo tozalaka nango, bifo tosalaka bagrand plateau oyo todebataka autour ya baréalité oyo bafamille ebele ezomanque d'éducation. Bamosusu baotia yango sur compte ya ekolo oyo, ekolo wana ezala ekipaka te. On appelle l'éducation, l'éducation n'a pas de tribu. Bango mosusu batolera yango peut-être parce que bazalaki éduqué te. Yango lokola banda baancêtre na bango éducation wana ezalaki te, bakoli na bavaleur wana te, ozo comprendre. Mais ntango sikoyo possibilité kozala éduqué eza, est ce que faut bogarde eloko eza mabe? To il faut totika yango pembeni, to adapter, to adopter comportement oyo ya malamu. C'est ça. Baattitude mosusu tozala nango eza likambo ya ekolo te, ya likambo ya éducation. Oyo bamongo balobaka, bazalaka na langage moko facile. Balobaka makambo boye, mais ye mosusu oyo azalaka koloba facilement, polele polele, azalaki éduqué te, azalaki na manière te. Biso okutana bamongo mosusu, ozomona ke moto aza réservé, aza civilisé, azorespecte bokilo, aza poli na langage, na manière d'être na ye. Eza bamanque ya bainstruction nde esala na makambo mosusu ozomona. Donc eza babiloko ya mike mike wana efo tolobelaka mingi na baplateau na biso. Malheureusement, ndeko aza na libanda mboka, aolinga yoka ndenge nini tadi na demer baswani, bawela nini, ke tobeta babiloko ezo faire partie na bavaleur na baprincipe. Yango omona bana na biso ya Poto facilement aobenga mutu na nkombo, babi te bana Poto ezala nango bongo, non. Eza nango normal. Biso batya ya liboso ya yaya, yaya ya mundirba, ya yams ezalaki te. Soki abengi ye yamsa, ozala impoli, non. Ezalaki ntango présence ya yaya eza liboso, yo moko ezorappeler subconscient na yo ke motu aza en face na ngai, faut na traiter avec respect. Lokola balongola yaya na papa na mama liboso, yango bomonaka bana facilité ya koloba makambo mosusu. Ekomi oyo bana biso ya Poto babomba makambo te, bango bazalaka direct, baka vrai. Mais soki bana bino ya Poto baka direct, baka vrai, mpo na bino eza impolitesse te. Mpo na biso, so tozosala baémission, tolobela mikolo mosusu, tosala bango baanalyse, biso okoma impoli. Très bien. C'est bien réfléchi. So tobengi dina na dina, okobenga ta top wana, obenge top ndenge nini, aza mama. Mais bana na bino babengaka bato na nkombo, bolobi mpo to bakoli bongo. Mpo na nini biso nde faut torefléter éducation oyo bino bokopesa bana na bandako te? Très bien, c'est bien réfléchi. Voilà. Ouais, ramasser. Nazo ya wana. Place oyo Yams alobi kaka ya bamama oyo batindikaka bana. Voilà. Tu sais, ça fait très mal, hein. Omoni mwana aza par exemple na 18 ans. Mais lobi na ntongo faut ya rendre compte ya sikoyo tomela ti te. Donc parent wana aza à l'aise ya kotuna mwana wana sikoyo tomela ti te. Mwana mwasi. Mais en même temps, mwana mwasi. En même temps, ye moko azolinga ke barespecte mwana na ye. Bon, mwana oyo olakisi ye mosala osala te, olakisi ye te ke faut asimbaka micro ndenge demer asimbaka, olakisi ye te ke faut atekaka ata makala. Mais ozela liesa. Ozela ye alesa yo na magie nini? Et Très les bien. parents bongo baza à l'aise. Très bien. Moi, je connais des filles oyo ye moto afutaka ndako. Ouais. Na ndako oyo papa na mama bazali, et puis papa na mama baza na Ye moto donc aliesaka baza pe jeune en fait. Et puis aokota mpe na voiture na ndako, aye mpe na iPhone. Baparent na sikoyo baozela mwana wana azwa une relation sérieuse nde nini? Parce que so jomo vraiment aza sérieux, aose respecte, so akomi place mo boye, akuti ke demer atekaka te, Légèreté demer moko ezali. asalaka ye Bazwa famille en charge. Azwa famille en charge. Donc 1 plus 1 égale 2. Demer azwaka mbongo wana epa mibali, soit na bapratique mosusu oyo eza occulte. Na yo moko para, mwana akenda université, asalaka te. Ntango oyo olieso, ntango oyo olieso, e biso to toza okola, biso to toza okola, jeune fille okofutela ndako te, ezalaki soni, ezalaki bayaya ya mibali. Elumia, nazoyeba te so ozo kose rappeler, ezalaki yaya mobali nde soki asilisi na université, akoki kozwa sikoyo mwa studio mpo aluka mosala, aluka mwasi aya kobala. Ezalaka mingi bagarçon nde bazala kolongwa na ndako, mwana mwasi ato nuni. Mpo nini tobengaka basœur ya quartier? Parce que ezalaki soni mwana mwasi ofutelaka ndako, babali yo te, opréféré kuta ovanda na ndako ya baparent ntina kimokolo. Mais lelo bana ba 20 ans na TikTok baofutela bandako, mibali nde baaider bango na kozwa bandako. Baparent na biso ntango tozala kola, bazalaka mpe na pasi, bazangaka mpe, bazalaka mpe kozwa te. Lelo kutu mwa ouverture eza, mais mpo na nini bafuwaka autorité parentale na bango te face à tout ça? Oyebi nde eloko nini esalaka ngai nafutela ndako? Eza mpo nazwaka mosala na ville, naosala na Vodacom, naza ovanda epa grand mère na nga kota campus. Distance ya koyaka ville, nakomaka mosala retard, nde naki ovanda na famille moko na Bandal, nde naye kozwa ndako. Mais ebele ya bajeune fille oyo bazwi bandako ezalaki na raison nini? Parce que nga ntango nazwi ndako, navanda même pas 3 mois nga moko, grand mère na ngai ekorejoindre nga. Comme ye mpe mosala na ye ezalaka na ozone, donc aye korejoindre nga, tokomi ovanda nga na ye na Kitambo. Naumela nga moko te, nga naye kozwa ndako na nga nga moko après. Raison nini ezokojustifie mwana il faut banda kofutela? Raison nini? Et puis nasepelaki na question moko namoni na TikTok. Ndeko moko ya TikTok oyo azwi ndako ya sika, ndako monene lokola bandako oyo eza kokoti boye, pa so papa aza directeur quelque part. Okoti biso oyo aza ndako ya ministre. Opo bandako ya bongo tobanda omona kaka na bato ya bozwi. Alors fille wana azwi ndako, ndako kitoko, badekora yango bien. Après faut dire aujourd'hui que biloko ya décoration ezalaka su mpena luxe te. Lelo tokomi okota na basupermarché, okuti tableau moko ya kitoko 10 dollars, okuti mwa vase moko boye 8 dollars, babilokos bazoteka. Ce qui fait que na internet, arrivé chinois mpe efacilité mpe mwa makambo. Donc so oza na ndako na saleté, loba yo moko. Yo moko, ouais. Alors bandeko na bacommentaire baoyebisi, balobi: ah yaya, yo oza célibataire mpe mwana mokie makasi, oza même pas na 25 ans, ndako monene mpe kitoko boye. Sikoyo soki obali, mobali oyo ovanda na ndako na yo to yo okeva na ndako ya mobali? Et puis soki okomi deya na train de vie oyo, soki mobali ozwi aa na possibilité opesa train de vie oyo te, ndako na libala il faut ezala plus que oyo oza nango, logiquement. Logiquement, ouais. Soso mobali aa na possibilité opesa plus que ça te, okende na bandako peut-être mibali batinda ye bambongo de part et d'autre, oyo asombelaki yo TV, oyo asombelaki yo radio, oyo asombelaki yo. So train de vie wana, so mobali obala apesi yo te yango, omona bandeko ebele bazala na problème ya ozwa libala lobi, parce que mobali atali eh, ata mwada na jeep, ada na nini boye, ana boye, alingi bolingo ya solo. Mwa mituna: est ce que akokoka ovanda na mokie oyo nga na opesa ye? Et en plus mobali yango mpe ako se sentir moins à l'aise soki ayebi ke train de vie demeure aza nango, aza par exemple conseiller chef de l'État, aza ayebi source ya revenu na yo. Revenu na yo, ayebi ke aza atravaillera boye, ayebi source ya revenu. Eza justifié fonction mosala osala. Très bien. Eko décomplexé, akoloba: je peux m'attacher à cette femme, ako permettre nga na avancer. Voilà. Mais mobali oyo azoyeba source ya revenu te, amonika donc déjà acomprendre déjà ke mwana mwasi oyo azwaka mbongo na nsima mibali. Parce que soki aye akutika yo osala théâtre pa Bellevue, cachet na bino ezalaka peut-être 100 dollars, otournaka 50 filme na mwa te. Alors peut-être bamwa mosusu bazocaster yo te, mais so basali évaluation ya biloko nyonso oza yango na ndako, ezoleka na salaire, donc c'est-à-dire ezoéquilibré te, ata olobi bakabelaki yo. Très bien. Voilà, mais Dieu merci, Mondirba, toza kaka na arme de guerre wana. S'il faut kotala lisu film wana na lisu mo boye très très trop technique na benga yango bongo. Okosala analyse nini sur na comportement et puis attitude ya papa Kofi oyo asali soni mpe pasi na kati ya film wana? Situation ya papa Kofi, kotala ndenge film emenema, toyebi ke baparent na biso, bagrand parent na biso ebele baza na comportement wana. Je mettais le nom de la fille, mais so atali émission, nayebi ke batombi nene émission te, parce que abunga mpe namonaki esusu te. Oyebi ke azalaki na koko na bango, baa na koko na bango, koko na bango abimaka na bakoko na ye mpe apesa bango. Ouais, baza nga na bi na abimaka na bakoko na ye et puis apesa bango mbongo. Bafamille eza makambo. En fait aza na besoin ya basi oyo baza jeune, maa na difficulté otambola, mais aa na bana baza libanda, batindelaka. Omoni ka bana biso ya kala ti bana bakoli, batindelaki mbongo, asala nango eloko te, abombane kaka so koko na ye. Et ce qui m'étonne ezali tadi coach Yams, koko nesi aza besoin asomba telefone, ayebi ke fois se laisser pa koko na ye. Abamba. Bon, azalaki su na force wana te, ye ezalaki plus touché, simbasimba kaka, et puis voilà, po to limite nini, ayebi ke aobimisa 200 300 ya kosomba telefone. Ce qui est plus grave, bakoko ne bango nyonso bayebaki ke koko na biso asala makambo wana. Bakoko na basi bango nyonso bayebaki ke koko na biso asala makambo wana. Mais bazosala. Babanda kokabola batour. Donc oyo je te dis, parce que baréalité wana namoni yango epa bapapa na biso ya mikolo ebele. Parce que question na mitunaka: est ce que epa na bango ezalaki tabou te? Il faut aussi se poser cette question. Namoni yango papa moko kutu abota na mwana na ye propre. Bakoko baza ebele. Vérité wana, mwasi na ye ayebi yango, bandeko ya mwana na ye, c'est-à-dire bana nde mosusu mpe bayebi yango, mais famille econstata yango, mais moyen baya opose question eza te, parce que bagérer yango en interne. Mais bombanda oyo mama wana azalaki nango na mwana na ye de son vivant, oh, laisse tomber. Très bien. Donc, moi, je me dis, il faut demander plutôt la question à Madame Bellevue, à comment il scénario. Réalité, on a apuisé yango kaka na société na biso. Donc, nayebi te soki apuisaki réalité wana kaka na oyo elekaka na société na biso, parce que soki ozongi mpa bapère. Mokonzi ya bana mibali kuta souffle ngai la coach de mer. Mm. Surtout ba mouvancier ya kala. Bon, ba mouvancier pe bazali kaka ya kala, ba mouvancier. Je te dis, eza na ba réalité wana, eza na ba ndako ebele. Mais peut-être que ezalaki na moyen ko exprimer yango te na ba film. Et puis réseaux sociaux ezalaki ndenge eza lelo te po to banda comprendre que tala papa oyo bakangi ye na mwana na ye, tala nani oyo bakangi ye na mwana na ye. Mais réalité wana eza na bandako ebele. Yango papa Kofi mpe approuvé awa, Vini azalaki koko oyo biso nyonso toyebaki, mais azalaki koko oyo babandaki kochérir koleka bakoko nyonso, donc bacharge nyonso bazopesa yango. Toviva baréalité wana na bandako, peut-être toyeba ete keso ezalaki mwana moko boye papa alinga ye mingi. Wana toloba eza kaka bamongo te, ezali na bikolo nyonso, epa bakongo ezali ebele. Même baluba oyo tomonaka bazalaka très pointillé na coutume oyo baci bindi, badi nani wana, baci bau, tout ça. Coach. Ouais, je te dis, lelo tokoma omona yango ti omona bafilme, omoni même pas baluba, omonake o leki oyo abandaki kobima na mwasi ya yaya na ye. Lelo tokoma omona yango mpona force ya réseaux sociaux et le reste, mais soki te. Mais moi, j'étais en troisième des humanités, nazwi bus, nazomata Limete, nazotanga na Saint-Dominique. Nga natanga na Saint-Dominique, na 13e rue. Lisolo ezobetama quelqu'un na Limete wana, bato bazoke korégler likambo. Yaya ya pasteur ya mobali akoma pasteur na Kinshasa, aza na église, abengisa petite sœur na ye. Village kuna bayebi ke na mboka ye akimaki Kinshasa mpo sango ekomaki, bato nyonso bayebi kaka bandoma na leki na ye. Donc babotami tata moko te, babotami mama moko, abimaka na leki na ye. Alors sango ekomi na village, titi akimi ye Kinshasa, akomi pasteur, abengisi leki ni bavandaka na ndako. Chaque soir ye akendaka kosambela na salon. Mwasi alali, ayebi kaka mobali na nga aza pasteur, aosambela na salon, adérange nga te. Ayebi kaka belle sœur ake kolala, ya kokoimagine kuta te eloko te. Jour moko mobali akangelaka ye na chambre mpo ye azosambela na salon, akangelaka ye na ndenge ya libanda. Mobali abosani ye kokanga porte. Wana jour ya Nzambe. Mwasi azobima, bato ya lupangu baconstater, bamona suspect, mais famille ya bato so bapose baquestion, acomprenaka langage ya bato te. Bavandaka na bapango ezalaka baporte ebele. Jour wana babosani kokanga porte, azobima na salon, akuti mobali pantalon akokita, ceinture mopanzi. Ndeko ya mobali liputa na tolo, alali kaka boye, azolamusa bango, olamusa ganga. Bazali déjà 3 heures soki 4 heures du matin, ti bakomaka ntongo, quartier ezalaki alerte. Aza pasteur na église. Très bien. Voilà. Eza na bafamille ebele, bamosusu babota neti yo oza mobali na nga, nga nabengisi ndeko na nga mwasi na ndako, yo obengisi ndeko na mobali, nsoka bakoma na bango. Babiloko esalemi trop. Trop, surtout wana. Na bacousin na bacousine. Ata bamariage ya badv loterie. Oui. Mariage de loterie kutu eya nango mwa problème te, parce que toyebani na biso te. Wana donc tozwi ka gauche. Ya cousin na cousine, mwana mwasi. Ata bamariage mpe ya nga, naza na Poto, leki na ngai oyo représente nga, afandi kiti moko na mwasi na ngai. Wana koloba te, koma ya solo. E basi ebele bakoma kobenga yango de viol. Viol nini esalamaka sans que moto aganga? Voilà. Baviole moto magangi te. Agangi te. Ouais, parce que nous avons vu aussi kaka na film. Kaka na film oyo. Nani, leki ya Amina o papa Alain azalaki na besoin asalaka touche nini oyo, ye azoganga te, mais azoloba kaka s'il te plaît. Mais alobi baviole. Ne fait te, alobaki te ke baviole ye. Amina aye nde kosurprendre bango. Soki Amina ayaka kosurprendre bango te, en tout cas. Quand ndenge azala koloba: «Non, non, non, je vais pas, ne me touche pas. S'il te plaît, ne fais pas ça, papa Alain.» Donc les femmes, alors vous devez être des responsables et eza na les femmes peut-être le mosusu provocation mosusu mpe ekomi mwasi nde aprovoke mobali. Ah oui. Ozomona, ekozaka mobali te nde moto. Basi bango provoquer mibali trop. Et nous sommes des victimes aussi, hein. Voilà. Oui, mais les gens ne le disent pas souvent. Les hommes aussi sont des victimes ya bamakambo wana. Likambo ya bacousin na bacousine oyo bomona, famille mosusu bato bayokanaka to bakendaka kuna te, baloba bino vérité, mponi baoyokana te. Ozomona likambo ya bacousin na bacousine oyo, likambo wana esali badégâts ebele ya bacousin na bacousine. Baparent ebele baconstate baaffinité moko incroyable na bayaya na baleki oyo. Il faudrait bato bazala vraiment très attentif na éducation bazopesa bana. Ya na makambo ezosalama sous nos yeux comme ça, mais que tozomona te. Très bien. Mais coach, nazozonga awa et pas mon dire bah c'est justement par rapport il y a film il y a madame Bellevue. Soki tozongi mwa nsima. Omwaka ya msa oloba mingi te azo se retrouver ti na kati ya situation. Non, omoni justement nga na calculer nde video moko te ko circuler ya na leki na douche. Ba locks wana. Ya na leki papa moko mama moko. Ouais, to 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 directement na penser pe na sœur na biso moko aboti mwana liboso ya mwasi ya mibale ya mwasi ya mibale ya mobali bana bakoli après alobi eh, il faut nakabola bana ngai nasi nabi ah, baza na bango bana mike abi te yams baza yaya na leki me baza mwasi na mobali mm. tokotika moko bavanda balala esika moko te mm. parce que ntango bana baokola bazokolisa mpe basentiment na bango mm. lokola bato tokotika bango balala place moko te mbala moko epusaka ngai na réfléchir yango moni na babi donc seke yaya na leki wana mpe tomonana na bareseau sociaux awa. Voilà, donc ezaka bamakambo kande yaka. Bien merci mon dire baso tozongi mwa sima parce que cette question en tout cas eko concerner bino nyonso mais na bani nando epa na yo. Madame Bellevue auti na film Le Monde. L'argent sale, Spiritus. Ba film ebele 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 qui touche beaucoup plus na spiritualité na société na biso ndenge mokili ezo kotambola. Est-ce que yango te moto ezalaka à la base ya ba combat ya Madame Bellevue parce que azo ko révéler ce qui est caché na kati ya molili? Ouais, je pense plutôt que c'est un des éléments majeurs. Oyo esalaki azala combattu parce que bato baa na besoin bosoto erégner. Information wana peut-être na okopesa bino yango ntango toza libanda ya bacaméra, mais yo déjà nayebi so yango. Omoni, la loi d'attraction dit ceci: on attire vers soi bato baza conforme na intérieur na yo. Très bien. Voilà. Donc soki omoni place moko boye bazo attirer bato ya lolenge moko ya kotambola moko boye, bato balingi bosoto moko boye, donc c'est que en fait bango baza juste ba élément bazoya otya makelele, mais eza na bato oyo baa na besoin mabe wana erégner. Ezala na place. Eza bato bazalaka na bamoyen. Pourquoi? Bayebi ke, nayebi te so terme yango YouTube akangaka yango, bayebi ke moto azali des fois azalaka mingi na bafréquentation ya basi, donc omemela biso basi. Bato wana batiaka bamoyen même mpona baémission ya bato ebele balekaka mpona koluka kodéstabiliser mosala oyo ezosalama. Donc je pense que c'est un des éléments oyo esalaka que Madame Bellevue fo azala attaqué. Pourquoi? Moto afandi asepelaka par exemple na Siana, azeli Siana azala vendable, mais Siana oyo azwaka mateya te, mwana mwasi se comporte boye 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 boye, ezwa mobali bala nani encadra bafille wana? Madame Bellevue ye aza na bamoyen, yo kasi osepela nango te. Akobenga nani oti bon, yo ofingaka bien, zwa mbongo gratuitement, créer makambo moko ebanda ofinga ye. Donc c'est un des éléments majeurs oyo esalaka ke baattaque ezala. Très bien. Parce qu'on doit parler aussi de la jalousie et consort, mais lokola toza pena kuna mingimingi te, toza awa na makambo ya bafilme. Donc bathème oyo azo exploiter ezotouche vraiment na société. Père, omoni soki osali filme moko boye mpona olakisa basi ya ekolo baya miso nini, basi ya bamongo, basi ya bamongo oyo baliaka nzombo te, ezalaka nini? Basi ya bamongo, so osali na kala mpe lelo te. Omeki o expliquer réalité wana, oyebi ke bapère wana bamongo baosepela no te. Pourquoi? Bapère wana bayebi ke nzombo esalaka nango basi ya bamongo eloko te, eza kaka nzombo bapeshaka yango na pasi, soki ekoti na nzungu ekondaka, et puis ezalaka goût, parce que bamère bazalaka so bazolamba yango eza tellement goût na sani. Bapère, bana mibali bafandi, babi faut tocréer rubrique awa nde omoni bacréer rubrique: non, mwasi akolia nzombo te. C'est traditionnel, ekota déjà na tradition. Akobima makwanza. Mwasi ya liboso ameka babeta mpe na makwanza etikali na motu ya basi. Parce que oyoka si soki oye obandi osala bafilme olakisa baréalité wana, bapère bamona nde nzombo na bango edimine na sani. Yamsi Yambe, obakisi nini na makambo Dieu merci? Alobi mabe te. Justement eza omoni bamauvaise pratique eza lelo na place. Lelo toza na bamakudala, lelo toza na bapedula, toza na badeux fois deux fois. Makudala ba deux fois deux fois. Bala niveau par niveau. Niveau par niveau, ba deux fois deux fois. Sikoyo niveau ya suka, bamakudala baa na premier niveau, bapedula nde baa na deuxième niveau. Premier niveau eza neti atebi nano te, aza na Alors ana noko, mais akendaka, soit bakendaka ye, mais mingimingi ezalaka aza nano, en fait makudala eza ana noko mais akendaka. Pedula nde ezali wana noko, c'est-à-dire osikali. Pedula nde eza nalinga omoni so na expliquer makambo nde nazalaka mwa l'aise, ezalaka yokaka bien. Pedula nde sikoyo eza. Akendaka ye mpe akendaka ye, mais ape noko. Deux fois nde eza ma vice versa. Donc ye mpena ake. Akenda mobimba, donc ye akendaka mobimba heure moko. Tozongi na sujet yams, ouais, merci beaucoup. Tozonga na question na biso. Soki ozwa risque na plateau na yo, otuna yam, soki pesa biso exemple ata ya mibale. Te. Te, ngani akomaki kotuna te. Te, te. Exemple eza. Te, non. Tozonga awa. Exemple neti ya. S'il vous plaît, Yams, Yams, pardon, pardon. Question na nga ezalaki: est-ce que bafilm ya mama tozala na baexemple? Est-ce na communauté na biso mpe toza na Makudala nani? Non, s'il vous plaît, le respect, il y a principe, s'il vous plaît. Respect, principe. S'il vous plaît, des mères, s'il vous plaît, je vais vous adresser quoi, la parole. Yams, question na nga donc ezalaki neti président banani. Le film, s'il vous plaît. C'est pourquoi moi. Le film, s'il vous plaît, s'il vous plaît, écoutons, s'il vous plaît, s'il vous plaît. J'ai le bâton, il y a commandement pour cette émission, s'il vous plaît. Mais totika information na katikati public ekocomprendre te. Je préfère que bacomprendre bongo te. C'est bon, mais nga nazozongisoka juste la question. La question ezalaki boye: bafilm ya madame Bellevue, natangeli yo 3 4 titres, baspiritus, l'argent sale, le monde, oyo nyonso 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 mama Bellevue asali, est ce que ekoki mpe kozala babiloko oyo enécessita lelo baproblème na baattaque nyonso mama Bellevue azala nango na place publique? Voilà, merci beaucoup. Pesanga mpe temps na répondre na question nanga, parce que sikoyo oyo eza yo moko moto otuninga ma question. Film Le Roi Le Monde, totia nanga film Le Roi Le Monde, erévéler makambo ebele, eyebisi biso enlèvement ezoya na suka. Mpe tomonaki enlèvement esalami, bato bamati, pasteur atikali, dada ye azokamwa ndeni totikali na église. Wana temps de la fin. Wana temps de la fin. Temps de la fin. Film Le Roi, temps de la fin. Très bien. Temps de la fin edévoile makambo ebele. Elakisi bato baza ba deux fois deux fois, faut batika. Elakisi bato baza bapedula, faut batika. Elakisi bato oyo baza bamakudala, faut batika. Plus loin, tadi omoni lelo monde ekomi na, en fait, bapedula na bamakudala bakomi na force mosusu na communauté na bango. Kobosana eloko wana ti baa na force na bango moko boye. Même na baambassade, oui. Même partout bamakudala bazali, bapedula na ba deux fois deux fois. Trois genres ya personnes wana baza na baplace publique wana. Alors tu sais qu'est-ce qui se passe? Ntango baotala bafilm ya madame Bellevue, baomona ondire aodévoile mpe misala na bango. Très bien. Ocomprendre? Baomona mpe aodévoile misala na bango, mais oyo aza na ambassade ana possibilité ya koleka na TV te mpo afinga madame Bellevue, ana possibilité te aleka mpo attaquer madame Bellevue individuellement boye to na bamanière mosusu, mpo akuta ye peut-être aprotéger na makila ya Yesu. Mais tu sais ce qui se passe? Bazwaka sikoyo bato lokola bamura, bautilize ye. Bazwaka bato lokola balekecu, bautilize ye. Ozotangaka bakombo. Bazwi bato lokola babaresi, bautilize bango. Tu sais pourquoi bautiliza bango? Parce que babike bango bana influence. Mura peut-être na mbongo te, baresi peut-être na mbongo te, mais bana besoin bapesa bango coup de pouce mpo bacombattre madame Bellevue. Okopona bafilm oyo eza na bakomba ebele ememelaka ye. Omona ma communauté mobimba bamakudala basangani kaka mpona ye. Merci beaucoup. Mais un bon plateau comme ça, un grand plateau, évitons de citer bah non, il y a unité. Non, justement, et, et, et quelque chose de bien pour le respect. Non, il y a Yo Yam Si Yambe, il y a Tadi, il y a Demer, et puis même il y a Bandeko Nyoso Bakola Nabiso. Maman, de merci qui fait la particularité de Madame Bellevue sur son travail. Est-ce que les alliés, bah, texte na ye, ou bien la participation des acteurs, oh, bah, accompagnaka Madame Bellevue na mosala na ye? Ce qui fait sa particularité, c'est le style qu'elle a dès le départ dans son écriture, dans sa manière d'orienter ses idées. Au fait, oyebi, histoire ekobanda mpe obotami na papa na mpona vie oyo nde toaboye ya na bana oyo bayebi problème na famille te. Papa mama aboti bango e atangi classe, asilisi, azwi libala, ou bien atangi classe, aza azwi mosala, azwi mosala, azwi libala, azwi libala, bandi obota. Donc ye ayebi problème te na famille na bango. Et puis jour moko boye, papa bango abeli makasi, akoti hôpital, akufi. Bato ya bongo bazo existe na mokili oyo. Donc bango histoire na bango esalama bongo. Mais film ya bongo, so totali, ezala na leçon nini otire? Mais ye so bopesi ye histoire ya bongo, aluki atia yango intrigue, aluki atia problème. Aluki akotisa likambo moko na kati ya une famille qui paraît paisible et tranquille, mais eza ba lourd dossier na se. Parce que soki totali par exemple famille ya Paa Koffi, baa na mbongo, aboti ndenge ya bana ebele, mais mwana nyonso ase retrouvaka. Baa na yango, baa mpe na bandako. Mais nzoka na se ya richesse na bango se cache des lourds dossiers. Oyo esalaka particularité na ye eza le fait que alukaka kopesa biso leçon oyo tokotire na chaque histoire. Et eza te lokola bafilme bato mosusu atie 5 famille, mais tozwi leçon kaka na famille moko. Film esili na bandako mosusu kuna toyebi te esukelaka bango ndenge. Très bien. Bafilme ebele eza bongo na YouTube. Ebele alors bato bazala na problème ya finition. Mais ye azalaka très regardant na bafinition na ye et c'est une particularité. Donc voilà. Voilà. Bien, merci Mondirba. Nanga Mounayo, qu'est-ce que vous avez déjà... est-ce que vous avez déjà eu le temps de réfléchir sur la marche, il y a Bella Production par rapport à enjeu nyonso et à entourakaye sur la place publique à chaque fois Madame Bellevue azala exposée. Bozwa pe temps pena ya ko réfléchir lokola Pardon, réponse à la question nga pe na comprendre te na place ya Mondirba. Donc lokola équipe na ye ya communication. Est-ce que bozwaka temps ya ko réfléchir sur ba enjeu nyonso ezo ko entourer ye na place publique lorsque bazo ko accuser Mama Bellevue na makambo ebele ebele oyo biso tozo komona bandeko ebele bazo leka na ba etando eke. Donc si je veux comprendre la question à ma manière, bah problème nyonso oyo ezo entouré Madame Bellevue, soki azali na espace public. Très bien. Tadi Ngalapa, manga otela ya manga otela. On ne peut pas s'empêcher ya bato baloba makambo autour ya Madame Bellevue. C'est pourquoi biso pe to après biso équipe soki équipe mosusu bakoaccompagnaka ye na communication na ye. Tozala na devoir to équipe wana bakozala na devoir ya koyaka kotalisa bato que makambo baoloba sur moto oyo ezali bokanisa te. Na ba apparition ya Madame Bellevue, certainement c'est une star, ça brille, il faut bato baloba. Mais pourquoi est-ce que bato il faut baloba kaka ya mabe? Moi j'appelle ça de l'injustice. J'appelle ça de l'injustice. On dirait théâtre fallait à la place c'est ça. Tout théâtre fallait réussir mais fallait ata tadi, fallait ata demeure, fallait ata Mbatasiala, fallait ata mutu, fallait ata député. Tokoki ko empêcher bato te. Tokoki ko empêcher bato te ba raisonner lolenge il faut ba raisonner. Très bien. Mais tokoki ko changer makambo pour que réflexion na bango ekokana te na réalité ya makambo eza kosalama réellement. Très bien. Na ba apparition ya Madame Bellevue, nayebi te so déjà eza tokoti vraiment na partie wana déjà émission parce que apparemment changé. Na ba apparition ya Madame Bellevue no alakisa sac te. No alakisa talon te. No alakisa téléphone ya sika sombi te. No alakisa chapeau te. No alakisa nte ndenge nini afandi na first class coach moto avoyageaka première classe yango wana VIP. No alakisa ngo te. Bato balakisaka ba place oyo bafandaka bayebi. Akoza akangi ne kaka photo atie na ye na réseaux sociaux mais sans Pourquoi plus. est-ce que ba sortie na ye faut esalaka ba dégâts? Parce que c'est une étoile qui brille et soki ekomi ba commentaires négatifs eza mpona bato oyo bazali mal intentionné. Je crois que toi de tango après. Très bien. Yamse Yambe, lorsque à chaque fois bato bazo koloba ou bien bino bozo koloba na ba émission na bino que y a la jalousie ezali bato bazali ba mal intentionné, il fallait pas ezala Bellevue, il fallait ezala quelqu'un d'autre. Exactement bolinga ko définir nini parce qu'il y a certaines personnes ou peut-être ba yoki yango mpe moi 2 3 4 fois mais bazo comprendre te. Tolinga koloba kaka ke bango balinga ezala Bellevue te. Bango balinga ezala Bellevue te. Napesa exemple. Bellevue aye na théâtre abandi plus na nzonzing. A comprendre? Mingi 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 epai ya major. Epai série wana vient na biso Alpha Bokolo pa azali koto na ba comédien Lemba, comédien théâtre ezalaki plus na Lemba. Ba comédien ebele ya ba nzonzing ya kala mingi babimi epai ya Alpha Bokolo. Epai ya Diego Musique mingi, baremi Kilola, bagile Bavon, bave na biso wana mosusu. Base na bango mpe ale mingi kaka Lemba. Lemba kaka mingi, mais Major azalaki na style wana. En fait, ezalaki ngai monango ebandaki ne pas. Major aza na mwa groupe na ye, à part bacomédien oyo bayaka kojouer. C'est par là de place Bellevue ando koma bafilme na ye. C'est par là qu'elle a commencé sa carrière. Maintenant, problème ezalaki nini? Omoni ti Bellevue osala carrière na ye, okomaka komaka, eza déjà bato babandaka avant, bato batiakaka ke biso nde tobanda théâtre oyo. Banoko bambiaka. Okomona bambiaka ya théâtre eza nde biso, c'est-à-dire langage na bango na monoko ezali théâtre fe ezala ndenge eza, c'est-à-dire otourne osisi, bapesi yo 50 dollars, 60 dollars, tolongwe na étape wana. Théâtre ekomi ya likelemba. Après, théâtre ekufi totalement. Comédien tout akomoluka nzela akende Poto. Bacomédien tout bakendaka Poto na avant ti baya jani, bakufi mpe ya son âme, parce que bakimaki théâtre na Kinshasa ekufi. Vrai ou faux? Oui, ça c'est Ebele. une réalité. Bacomédien ebele, et puis ezalaka Poto, ezalaka rêve bacomédien ebele, c'est-à-dire soki carrière ya comédien komo osila, mpo esilela ye bien, il faut esila na Poto. Na Kinshasa, mwasi to mobali ya Poto. Il faut azwa mwasi to mobali ya Poto. Oyebi Prince Tumba azalaka na Les Érudits, oyebi ye, azalaka comédien ya Les Érudits, bazalaka na babobo na basambo. Akenda Poto kala, mwasi moto abengisa ye. Bacomédien baza ebele ya mibali, basi babengisi bango ebele, ya basi mibali babengisi bango, pour ne pas citer seulement Prince. Bazalaki mo ebele bacomédien série wana. Bango batiakaka théâtre eza biso. Comédien moko te apensa, en tout cas je te jure, parce que je suis comédien, nayebi baréalité mondiu, baza bacontredire nga te. Comédien moko te apensaki un jour nga comédien fona koma producteur ya bacomédien. Azala te, parce que soki bazalaki bafa bokolo, bando oyo ozwi bafilme na bacombien? Ntango théâtre bascule, bango ba 50 dollars, bando ozwi bafilme na combien? Ba 1500 dollars, ba 2000 dollars. Film ekita ntina 250 dollars. Imaginez, comédien nini ande kondima abimisa mbongo na ye 250 dollars to 300 dollars na ye, amettre yango en place mpona kosoutenir? Parce que déjà esepelisa koma opesa 600 dollars, parce que Ocomprendre. Bamaison de production ezali na se esepelisa. Voilà, imaginez, so ntango baopesa bongo, comédien nini ande, comédien nini, je dis aotouvoir aloba oyo bandeki kolobake ngai naozwa mbongo na ngai comédien, naotya yango mpo baninga mosusu comédien bajoue. Ayebi place aotya yango te, aotourne, aotya film yango wapi? Ayebi place aotya yango te. Ocomprendre? Seul comédien oyo andimaki, alobi après Mama Kalunga, je vis ya chaîne na ye ezalaki avant, il faut on ne change pas l'histoire. Mama Kalunga asali chaîne na ye, Xil Peshanga asali Xil contre Peshanga, la fille de son père. Bellevue aye ozwa élan wana ya kosala bathéâtre. Je crois c'était na 2018 que Bellevue azwi élan wana ya kosala théâtre. Papa, on doit accepter, lelo comédien, comédienne lokola bacomédien nyonso aobimisa mbongo na ye 2500, 3000, 4000 po afuta baningani comédien. Ebino bo jalousie comédien wana, mibwana bamalédiction. Oyebi na beto lisomo, tokendaka casting moko ya vie moko boye, na ye basu communauté, mais tokutana na bapakoloyi kuna. En tout cas, pakoloyi, excuse nga, ngaka moi santa, en fait nazalaka moi trop véridique. Il faut jouer na film na ye. Très bien. Et tant tokomi kuna, pakoloyi, je crois c'était ba 2016, 2016, 2015, tokomi kuna, pakalowi apesi ye cachet na ye, alobi nga fona jouer kaka soki na jouer, en tout cas so otyeli nga 150 dollars te, je joue pas. Ocomprendre? So otyeli nga 150 dollars te, na jouer te. So pakalowi, ntango akosenga 150 dollars, jo wana atieke pakalowi aza hyper mpo na ye. Naye okutana bacomédien mosusu abengisaki biso, tomonaka bagrand bakosenga ba 40 dollars, ba 50 dollars. Oko imagine, bakosenga ba 40 dollars, ba 50 dollars. Film yango tozwaka mpe Makalunga azwa mosa ya pakalowi na Lemba. Oimagine, c'est-à-dire bato baa na bango na confiance ya mosala na bango te. Bato banda koluka, bato banda kosala théâtre na cachet na bango eliesaka bana fufu lelo. Mais lelo cachet ya bacomédien ekomi kosala projet, ekomi so bafuti nga te 5 to 6 film na mwa 1000 dollars na nga, nakozwa na tie na banque, na calcule ya enjoy ya mondire ba ya assistance na bango wana, napesi bango kuna, olingela na omona baselaka mona assistance voyage ya Canada. Bana bacomédien mosusu lo baokenda Poto na mbongo ya théâtre ya cachet. Raison pour laquelle omoni baolinga te ezala Bellevue, baolinga te ezala Bellevue mponi parce que babanda bango babandaka yango liboso ya Bellevue, mais bazalaki na vision Bellevue azalaki nango te. Problème na bango ezala, problème na bango ezala Bellevue te. Mpo nini? Parce que bango babandaka yango liboso ya Bellevue. Et puis baza ebele babanda théâtre liboso ya Bellevue. Bacomédien tout, en tout cas na otanga koma motu te, mais bacomédien tout oyo bajoua na bacd batiake Bellevue aza faux. Soki tuna bango afu po asali nini, bazala na argument te. Très bien. Christian Lumia kuna azotianga déjà signe. Christian a nazochite, nazochite, accordé nga même 5 petites minutes na nakende na ngambu ya coach Madame de Mer, l'attaché de presse ya Madame Bellevue. Pensez-vous que maintenant Bella Production na Madame Bellevue bakomi place oyo il fallait bakoma na cinéma? Toza na nzela, toza na mosala osala eza ebele, toza na mosala osala eza ebele. Il faut tobimisa oyo tozosala à l'international et puis tosala na baformat mosusu. Toza nano na mosala osala, il y a encore du boulot. Voilà. Merci. Nakanisi a nde toluka moyen tochite mpo tozwa deuxième numéro ya émission na biso ya Dieu merci Mundirba. Est-ce que c'est important aujourd'hui de parler ya cinéma ya Congo sans pour autant kosala allusion na batrace ya mama Bellevue Kondi? C'est impossible, c'est la maison de production aujourd'hui qui compte. Nasili sa question, nasili sa question. Apparemment ndeti Et puis, on va ça coûte aussi sa question. L'industrialisation, en fait, aujourd'hui, Madame Bellevue Azali, industrie, il y a théâtre ya mboka na biso. Plus loin, na tcha mususu. La commercialisation ya théâtre lelo esalama à travers cette dame. Parce que ndenge olingo sa batrace ya théâtre ya Congo sans otya kombo ya Bellevue. C'est sa question. Si, c'est même si va répondre. Te nano borépondre ngai te. Ok. En quoi la République démocratique du Congo bakoza fier ya Madame Bellevue? Il faut bazala fier ya Madame Bellevue parce que quand on parle de l'industrie cinématographique, je crois que déjà dans le Bango plusieurs fois, la quantité aussi compte. C'est pour Madame quantité, Madame Bellevue a la quantité, il y a contenu. Oh lelo, soki balobi bon, si l'État veut s'investir pour que nous ayons une industrie cinématographique, donc va consulter Madame Bellevue parce que tout ça na qualité, tout va na contenu, na contenu. Pour avoir une chaîne, pour avoir bon, tout bien la chaîne, pour avoir un canal na ba bouquet na biso oyo, il faut avoir le contenu. Donc, Madame Bellevue seule peut constituer une chaîne de télévision, le rôle à ba Nollywood. Si. Ba, A plus. TV. Parce que Ba déjà, Novelas. na contenu oyo aza nango, atournaka 4 séries le Par mois. On comprend 4. So déjà adiffusaka épisode moko chaque jour. Donc, so otali na style ya diffusion même ya banovelas, ezala so badiffuse, barediffusaka deux fois. Deux fois. Zwa contenu ya Bellevue TV, zwa contenu ya Candy Star. Comment est-ce que vous pouvez vous passer d'elle? So olingi olobela cinéma congolais, c'est impossible. Ekomi impossible. Ekomi impossible. Impossible, sikoyo. Impossible. Omoni impossibilité wana, yango nde esa mote ya mabe. Parce que soki okei, soki ozwi chaîne par exemple le rôle ya Top Vision, au moins soki ozwi chaîne le rôle ya Top Vision, okuta bafilme ya bato ebele, tu vois, omona filme ya Ya X, Cardozo, ya filme Y. ya Coquette, filme ya vie na biso aza mingi na Chiki ya Nono. Ya Nono, omona omona- filme ya Nono Wits, okomona bafilme ya bato ebele. Omona ya bato ebele. Aya, azali ocomprendre. Très bien. So oke panana na Chiki Mokadi. Très bien. So ozwi bachaîne lokola banana Takaza, baza bacontenu mpe ya bato mosusu. Très bien. Parce que Madame Bellevue aza na contenu tozwaka na Bellevue TV oyo eza exclusivité ya ye moko, oyo motu to oyo osenga ye droit d'auteur, motu to oyo osenga ye droit de diffusion, comprendre. Et puis badiffusion, ndenge ozomona na bachaîne wana oyo ezalaka na babouquet, ezalaka basombaka durée ya diffusion. Par exemple, nous avons diffusé ça pendant 6 mois. 6 mois. Après 6 mois, produit no ezongi. Ezongi. Donc, ozwi yango diffusion place mosusu. Bellevue Kandi aza na contenu wana. Soki olingi obeta masolo ya cinéma na Congo, à part eza motema mabe to injustice, bosala yango ndenge. Aka seule chaîne oyo bakobenga industrie. Très bien, voilà. Merci, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Noko Yam Siambe. S'il faut kozala na yo mikolo na moni ozolinga mingi babengo de la forêt. De la forêt. De la forêt Igwe. S'il faut avoir un mot par rapport Mona comme na mabele elisi. Obengaka wayambo. Wayambo signé. Voilà, que les gens va comprendre nini par rapport ya passage. Voilà, bato ba comprendre nini mokolo mwa lelo par rapport ya mise au point oyo touti kosala awa, surtout beaucoup plus ezalaki mpona oyo etali film na biso oyo fo ekota lelo, oyo bato babengaki tellement ebele e tozalaki na obligation ya koya kosala atterrissage forcé, tosala video oyo tosali. Bato bacomprendre nini na mokolo ya lelo par rapport à passage na? Bato bacomprendre kaka ke théâtre ya mboka na biso eza na besoin ya makambo ebele. Culture ya mboka na biso eza na besoin elia. Totika bafutilité, tosoutenir baleader. Très bien. Tosoutenir baleader oyo bosala mosala na bango bien, bosala mosala na bango bien, tosoutenir bango, c'est simple. Olia koya kotiaka baénergie na biso nyonso kaka koluka ndeni kokweyisa bato bamati deya na nzete ya mbila, bakomi mosika mpe tokomosala effort tokata nzete. Oza makasi na bamasese. En tout cas, tosala nde effort, tosala vraiment effort. Tadi omoni bato lokwa omoni ntango yo oloba nanga boye, nga na olinga nakota makambo mosusu. Te, kokota makambo. Nana explique eloko moko, na explique eloko moko. Omoni ntango tomona neti bandeko mosusu baovanda na TV ntongo midi pokwa kaka na kombo ya bacomédien, eza mabe, mabe makasi. Même pas mpona osala promotion na bango, mais mpona mpona odétruire bango. Bango nde. Esala mabe. Ça dérange, oui. Esala mabe. Koma bokovandela kombo ya comédien banda ntongo ti pokwa, non pas mpo tofula ye, mpo tomatisa ye akende liboso, mais plutôt mpo tokunda ye akita. Baexplication na beaucoup plus zela do deuxième émission. Namoni kuna bena nde place nango eza makasi. Opermettre nga mpe kaka te wana okatanga mpe kaka. Te, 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 mais ata na deuxième émission. Te, toboma yango kaka na seconde émission, c'est mieux. Wana okatanga mpe kaka. Bon, toboma yango kaka ndenge olobi, choix ya ti. Très bien, mais badédicace eza te parce que inspiration malobema ndenge moko. Te, nayebi ye. Te, badédicace, en tout cas bato bazela biso. Nalinga bato tu balinganga mingi. Napesi lumi ya mboti, napesi petit nanga de mboti, bato tu balingaka nga. En tout cas, benganga mikolo wa yambo. Bozelanga deuxième émission. Voilà, madame Demer. Rendez-vous la deuxième émission. Oh. Dieu merci, mon Dieu. Non, moi, ce que je peux dire, nga boyi napesaka rendez-vous na deuxième émission parce que je pense que la star na deuxième émission ezala bango mibale. Deuxième émission ngo eza nini? Baotala ngo kaka. Donc je pense que moi, je peux dire, c'est-à-dire nga la partie tofanda na bakiti boye, tosoutenir mosala ya madame Bellevue, eza quand même temps kolakisa bandeko basi que bunda bunda, lolenge mosusu azwela mbongo ezali. Oyebi mokomoto banda olongwa awa, c'était 20 heures, 21 heures. Nayebisaka yo moko, ah, so Nzambe apesi yo chance, yo ozala na bana basi balokwa Sara na Demeure. Tobanda otonga bango nzela nzela. Ah, donc aye ntongo, abandi kosala baémission na ye ti akomi 21 heures, aza mpe kaka na vuku wana, énergie wana, peut-être alembi mpe. Donc aolinga alakisa yo déjà mwana mobali que donc nga mo déjà nayebi oluka lar. Donc ne me ramène même pas de bêtises. Sikoyo biso tobota mpona baoyo na baboti te, baza na banièce. Imagine sikoyo nièce na yo aza battante lokola bana basi oyo baobunda, Demeure, madame Elvi, badinana. Omona mpena mwana mwasi aobunda, atie mosala, comprendre. Moi, je me dis toteya bongo, toteya bongo ti bomona babiso mosusu toyaka tofai na plateau awa, toloba mosala madame Bellevue, mosala madame Bellevue. Bokanisa kaka toloba yango parce que il faut tolobela Bellevue te. De fois ntango mosusu mpe tobanga, tomonaki société bandi okende na kobunga, tona besoin bana na biso bazala quand même na baexemple. Alors baoyo tomona baexemple, il faut toprotéger bango, il faut toprotéger mosala na bango. Donc c'est ce que je peux dire et j'ai dit merci na bato nyonso batali ngai sur ce grand plateau na bandeko na ngai. Rentrée scolaire, en tout cas wana nakorater yango te. Rentrée scolaire yango oyo, orphelinat Vida aza na baorphelin, baza na besoin bic, baza na besoin cahier, baza na besoin papier. Baza wana mpe kaka mwana mwasi mpe mosusu aza su côté kuna, mama Emily Seti Mayinga. Voilà, donc beta tour, benga na banumero eza affiché, beta tour kuna na Kisensu. Bana wana baliba banda classe, bana besoin chaussette oyo batekaka 500 francs wana na ballon, bato batekaka 700 francs na ballon, bana besoin somba, beta tour. Merci. Voilà, merci mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Ezalaki esengo yanga Tadi Ngalapa ya koyambela bino mama na biso moko na ba papa na biso mibale oyo boni ba entouraka mama Bellevue, bazali parmi ba communicateurs ya mama Bellevue. Film na bino na kombo ya mariage truqué na assurer bino na makambo balobi ngai moko pe na uti ko verifier pona ko information ezala authentique. On m'a assuré que le film eza ata na problème moko te. Mille excuses pona oyo eleki na teaser lobi ekoleka lelo. Merci.